Ya ngako ya bino ke frère Jean toza kosenga susu beskize ezalaki problème moko technique oyo esali interrompe na kati ya studio. Vraiment tomoni toujours barise ya monguna toujours asalaka de façon mpona koempêcher bana nzambe babénéficier oyo nzambe azoloba kati na bango. Alors lelo na mati toyebi ke ndenge tolobi oyokaki na otai koyemba nzembo awa na koyemba nzembo wana eza koloba ke totelema parce que bientôt Jésus aza koya. Alors esenga na biso totelema tosenga nguya totambola ndenge nzambe alingi de façon que mokolo yesu akoya po tango aza koprepare koya kofinir monguna oyo aza toujours kosala biso likambo toujours azo détruire bavie na biso tango akosilisa ye nga na yo futu ozala debout mpona etumba wana ezala na elonga po ye azala toujours elonga mais yango ezosenga ke nani akozala na liste ya monguna yango ete nasengi bino tokoyemba nzembo tokosala prière et puis tokobanda oyo ezali matin na biso en tout cas bolimbisa bamama bapapa nasi bomona yemba ya moto bandi ekati donc bozala nini bokozala connecté. Mama nutelema telema ezokulelele azali koya akoya lelo naekonda ya satana itotokotelema oba papa nutelema telema ezokulelele azali koya akoya lelo naekonda ya satana itotokotelema Imba ya satana kulupita biso makati itotokotelema Imba ya satana kulupita biso makati itotokotelema Obambeli telema telema olele azali koya akoya lelo naekunda ya satana itotokotelema Imba ya satana kulupita biso makati itotokotelema Obambeli telema telema olele azali koya akoya lelo naekunda ya satana itotokotelema Obambeli telema telema olele azali koya akoya lelo naekunda ya satana Bien, Sharon, vraiment, tu as tellement grandement béni. Et tout ce que tout téléma, tango koki, tu es tout comme na bataille difficile, tout comme na bataille à fin. Alors, les Kosenganga na yo, fallait tout téléma, pote, et tumba oyo, tous ala toujours balongi. Et en gros, les autres parler sur na titre na biso ndenge tolobi sur keba na bato ya lisu moko mais ya yambo avant to kota na mami na mateya na biso na kolinga ke to sala losambo pona toloba oyo nzambe asili kobongisa pona biso lelo nzambe papa to tondio pe to kumisio lisusu na oyo nyonso zo sala kati na biso papa na pesi ba oyo nyonso baza connecté na tango oyo partout na monde Nzambe ozana bango, Nzambe osunga bango, kino toko banda, réunion o nini, espace o tinasuka, yo ozana biso, yo o protege biso na makila ya Yesu. To bebi sinyoso ezali ya monguna, Nzambe, to yebi ozan Nzambe, yo tikarabana yote. Papa to pesi, malobo yo koloba kati, na monoko na biso, ete ekota na mtema, ya bana na yo partout na monde, ete efungola bango lisusu maele, ete bango pe bafongola su bato maele po te tobikisa ba oyo nyonso baza perdu nzambe totondi yo pe tokumisio nyonso ozosala kati na biso tika ete maloba oyo esala miracle na bavie ya bato nyonso bazolanda pe na oyo baza kolanda te tosengi nyonso na kombo moko ezali ya yesu kristo aza kobikisa biso pe tosili koloba amen. Bien, shalom peuple de Dieu yango ndenge tolobi titre na biso lelo ezali ke keba na bato ya lisu moko La fois passée, tu l'as dit, banani balei mbuma.
donc oyo tozo parler lelo keba na bato liso moko ezali lokola bato oyo nde mutu bazolesa bato mboma lelo tozo bandenge ya bato bazolesa mboma mais titre ezali keba na bato ya liso moko ezali nini tokokota na zindo ezali ba conseil oyo tozopesa ndenge tolobaka émission ezali conseil dans le Seigneur la grande si tozomona mwa ba vie des opesa na mama bozala vraiment na bosilikate boza na kimia toyebi maloba nzambe ndenge empêchement tal monguna salaka toujours mais tout salaka de façon nzamba salaka to bon satan de façon tous partager oyo nzambe aza ko chakati na biso alors rango na zo senga vraiment ba bolimbisi makase mingi parce que tant nga pena boze ba te 12 13 donc bozo mona mo ezo changer ozo mona poto eza na makampema mo mingi mais toujours sala to luka nzambe ni mo yayebi arranger makamna ye yango tulobi ke keba na batu oyo ya liso moko conseil dans le Seigneur tozo pesa ngo pona quand même ko pesa ba conseil ko fungula batu ezali biloko oyo pe to sali expérience oyo to passer nango quand expérience oyo to passer nango yango pena tozo bimisa pe na batu été et sauver batu ndenge pe ko za na expérience moko za na témoignage moko ko passer na Congo mo Christ pona ko bénir peuple de Dieu omoni nzambe suka za ko bénir azo sala makam na kati na yo ozo bombango eza malamu te alors futo la ki sa grandeur na ye to la ki sa gloire na ye puissance ne o azo manifester na kati ya bato parce que Dieu existe mingi exemple kwa dimension nzambe akoma na point mwabi nzambe existe te mais Dieu existe azali rémunérateur na ba oyo baluka kai alors tango zo kama te ya oyo yo ko zwango po ko développer ngo yo po ko pesa ona mutu msoko te ya mpe na mutu msusu alors total on a ma média makambe belé ba théâtre ils prendre prévision ba film et nous so ba publicité mais tout la tout ka makambo o ko sauver âme na biso o sauver vie na biso o to reprendre quelque chose yo porter na bana no na bana ya bana ndenge ba papa na biso ba koko na biso ba théâtre biso liloba yango tuturubi keba na bato ya liso moko keba eliro ba d'abord bazolo ba neti bazako pesa neti attention neti baso keba attention attention à donc tu vas bien prête qui prête d'abord qui prête attient à quelque chose ou quelqu'un et rendre garde donc eza lokola neti mutu ba obake prend garde na eloko moko bazo pekisa eloko moko ya mabe oyo ko sala danger balobi lisu ezali total tozala misu mibale mais ce que tu as lisu ezali organe de la vie ezali organe moko oyo mutu ataelaka monaka lelo soki ozomona ezali yango tobengi misu mais biso tozoloba lisu ndenge babike lei moko parce que tolobi awa tozoloba lisu ya vi oyo tozomona te misu tozala yango tozoloba lisu oyo ezali lisu moko spirituel ya molimo oyo babengi personnes qui prêtent à communiquer avec les esprits par l'intermédiaire mutu moko azo communiquer na des esprits ou des esprits démons ba esprit moko za mabe ou za nini donc eniko lobake des esprits ou ezali na kati na batu donc yango babike prendre garde na batu wana parce que tozo parler na batu ba monaka na misu ya molimo. Alors, tu parles na Batouana Baza dans les deux camps. Tu parles na deux personnes. Donc, tu le baké, Batou Oyo, ya lisu moko, na Batou Oyo, bakendaka pa ya Batou lisu moko, Oyo bazole sabango mbuma. Donc, lisu moko, ni kolobani, ni lugu ba motu, Oyo azana mayele, Oyo yo monate. Donc, ezali loko ba bengi, invisibilité. Parce que, parole aux observations na Philippiens chapitre 3, verset 2. Balobi nini? Balobi, prenez garde aux chiens, prenez garde aux mauvais ouvriers, prenez garde aux faux circoncis. Bazo, ça veut dire que prenez garde. Les chiens. So bazo le mot chien. Chien bazo le bateau babike bazana misala ya mabe. Bateau bazo détruit la vie à bateau. Parce que tout le monde a kamboa na butu abimara ou ka misunya ko lia biloko ko lia. Ndenge pe balo baka bateau na ba butu. Le temps basala ka ba manifestation ya ko bibisa ba vie à bateau. À travers na ba forme ebele na ba ndoto na ba tak na ba mobele ba travaraming na butu ba bimaka alors soki yo zali mokuwa jour wana zali mosuni ba dévorer yo
Alors yango bazo ba que tout prenez garde na ba chien et puis na ba mauvais ouvrier bato bazo sala misala ya mabe on tous bazo zwa bazo kendoli ambuma pa ya bato lisu moko po te ba détruire ba vie ya bato. Donc bango azana lisu te mais azali ko salela bato lisu moko. Donc to ça différent na bango. Alors ezali batu oyo to bengi bazali na double face. Donc ce to lebi te bana moto lisu moko bato to bengi bazana double face. Donc bazo vivre oyo to bengaka double vie. Double vie. Donc yozo mona moto bo mais ya zo mona makambo zo mona te. Donc eliko lobake oyo bazali ko mona invisible. Invisible. Donc invisible ngoro bani eloko e mona na kate mais ya zo mona ngo. Or biso toza batu to mona ka biloko eza parce ba biloko ezali invisible eza pona nzambe o eza visible eza biso. Biloko nyonso mona ko mona lipa o ko mona ba pareil ozo mona ba car ozo mona mais bango siko bo fana ina zo mona musika ya ba maka mususu. Bango bazo mona eza mayela ya malamu o ya mayela malamu te ezali mayele oyo munguna azwaki epai ya nzambe oyo nzambe interdit mais ya zo sala ona ndenge ya mabe. Donc to bengi bato ba misala ya soloka bato ba bengi misala soloka bato baza ko travailler comme to bengi ba bilima ba démon yango to bengi bango bato ya lisu moko baza na lisu oyo batalaka mususu tango mususu na mede mususu mi balé mais ta mususu ala misa o wana misa to ya butu aza ko mona makambo oyo zo mona te yango ete yango parole ezo senga biso que to vivre selon l'esprit. Ce qui va dire que to vivre selon l'esprit parce que balobi notre lutte n'est pas charnelle, ezali spirituelle. Parce que nous combattons les choses invisibles. Tozo combattre biloko moko ezali invisible. Papa ko bundana mutu o yozo monate eza danger. Eza danger mais nzambe azad na bolingo azo sala nyonso pona biso ke to longa na babitumba wana. Yango na lobi ke bato ya liso moko tokeba na bango tozali na bango partout tozali na bango na ba classe tozali na bango na ba quartier tozali na bango na ba école tozali na bango partout na monde eza na des choses zoro ba ke mutu oyo ba pesi kindoki bazwi eloko ba pesi ba lesier ba fungole misu eza lokola bato tolobi ba chef de famille il faut ba fungula o misu ba pesa o lisu wana moko o bando mona donc okomi ko mona makambo ngana zo mona oyo biso tozo mona te ya zo mona yango. Donc yango to benga bato yango ya lisu moko tozana bango ebele mususu bazali ya lisu moko oyo to iketa bauti na planète mususu babotami lokola biso babimi na mokili baza ko vivre na biso mususu bapesi bango kopesa parce que moto neti akezwa kisi pa yanganga to na magicien puis na féticheur moko bo na marabout eza différent parce que ye azwi kisi wana zon e neti ba lesi mboma andibi ba condition a violer ba loi nzambe yesu koyo aye ko salela azo sala neti mtu moko azani aveugle azo yebate makamba bazo sala bango bazo évoquer l'esprit na bango bazo pesa ye mais ya zo mona te nini yango zo sala kena ko mona mbongo nini yango ne sala boye mais est-il que tam na pesika makira mutu na moni bambongo ozo mona mazo mona te mais bango balobi baza batu oyo baza ko mona bazo mona bloc est invisible. Bientôt tu repères moi par exemple toujours na kokoloba yango tolobi ke futo tambola na molimo po nzambe asunga biso de façon que po tous épargner na babiloko wana po et tout bima plus que vainqueur parce que Jésus a lobi que vous aurez des tribulations mais prenez courage car j'ai vaincu quoi le monde à ça vaincre le monde des osenga ngana yango na uti ko yemba ke mama du telema to telema papa du telema bana du telema donc côté le melingo ba telema na losambo tolongwa na esprit ya distraction to telema na losambo po na kopesa exemple moko ya ndeko moko oyo toyeba ke tozaki na mboka moko boye ndeko wana tozaka na ye c'est un jour ayi kobenga nga na ndako kobenga na ndako alobi ah frère ndenge nazali yaki baparta ba 22h ndeko wana kobenga nga na ndako ayebisanga ke frère sœur azali bazomenace ye na baesprit moko mauvais donc naolobaka ezalaki histoire sœur na ye wana il ba makambe bimaki mobile na ye ndako azobima na mwasine na ndenge ya butu papa na bazali na bana 5 père ona bafandi makambo alobi makambo zo bana so comprendre no souté parce que aza mwasine ngato bota bana 5 bon pourquoi que na ya ko traiter na butu
ole ke to fane na moyibo na makambuzu bana comprendre bazwaka ndeko na ye bazwaka monsine ba ko tsiko pa ndeko na mobile oh frère na za ko loba ndeko na obenga na ba 22h ayo ko loba nga non en tout cas frère problème ya do sera za menacé ngabia na longwe na ndaku to to ika baba la moko to landane du seul banc to yina katwa ko koma to komi na katsa ndaku na ko kuta ser azaki ne des esprits ya demo peneza ko menacer aza ko crier mbara moko frère to zaki na bina ngake non frère na moni falo simbaye Nathalie bonga ebisi frère ba simba ka moto teta ngo sala prier tant que Saint-Esprit le béni Saint-Esprit ce qui révèle que simba ko précipiter te ko simba moto sans révélation. Oh ça va na moni po na mona ki ndeka zo bouger nga bino to ko simba te to ko sala prière autorité prière wana autorité to ko benga na esprit wana pas tu yembi moi mukana na bandi prière autorité tant to bando sala prière ngam na banda prière Yesu ko azaki pembena nga to bando sala prière tant on a au nom de Jésus-Christ. Le temps au nom de Jésus-Christ, ses frères a retrouvé la porte. A retrouvé la porte, a zoganga niao. Ah, si on a tel nabi mes frères, tout le monde a la prière. Au kanga qui me soutient, a bioté, et tant que tu prier, tant que tu mani na moni mba moko niao, moko mwindo azo bima la porte. Ah, nabi comment expliquer? Niao ano yo moni niao ndengeni. Alors yango na yisa bino ke toke bana batwali sumoko. Parce que baza dangereux. Baza bato to bundara bango physique te spirituel. Spirituel. Alors tant que c'est non appelé leki nango ngabe bon ça va mais mais na comprendre de te leki nango aye ko benga nga pour deuxième fois le susu ezaka jour mosu na moi mais zaka vers 10h 22h à Butu 10h à moi aye ko benga na tongo benga na tongo ipsinga ka non maman et frère na problème na ndaku na coin ya mur moko bona moi chambre mo ba mpesi batondi dongi tous abiso mbaye to boma bango tangu na ya na tali ba mpesi wana Saint-Esprit bina ngai no bobo mangote ko sala ngote ko bomo na baboko na ebise que non loka pétrole azu pétrole na ebise zwa pétrole wa ze belé so pa na pembe na ba ya pembe na lidusu asopi pena kwa mai na bi o etikali zuango ba no so pa na contre ya mi so pa nyo so na kati ya lidusu papa bampesi wana bazaki anso babimisa ngo koza mwa kantine ba kantine ya bakini to no sela webi ke tanga sopi yango pese moko abima vivant zate mais lelo siko tango na bimi na longo na pe mboka wana na yeba poto na yeba prendre ke ndeko wana azaki na misala soloka po to bi ke batu ya double face donc batu ya liso moko azaki na misala mabe alors yaki nini na kata quartier yako kanga mwana moko apeseke kindoki mwana na ba prière na kata ndako yako bima ke non maman nani papa nani ndeko wana tapesa misala wana tellement prier le kaka makasi na kata ndako bana wana envoué frère pa ko ndimango ba beta ye siko tangu na fandi na yako kanisa Saint-Esprit bina nga omoni yeko bima ke cerne wana ye mutando célèbre biloko wana ye muto bandai kwa ko sali ndenge ko traiter na ndenge ya butu papa imaginez bozo ça na prière na butu mais comment au transport au sala nini au transformer au komi ko la nyao mais ozangana tozano esika moko yango naza ko kebisa na batu oyo na balitongo bozo kende o mundi mazoro bako bien musana nzamba zoro bakabima kana nzoto papa eza biloko moka malamu te tokeba mutu tozana yo koma okomi nyau oza kutete na mutu ozomona pa na zo bisabo ke baza bato bazomona biloko invisible bazo sa biloko invisible mais biso siko to de détecter biloko wana à partir ya Saint-Esprit mulimo mo santu mutu zo le biso zo ke biso kebabo mais soki oyo ozotambola na kobanga nzambe te ozotambola ndenge selo yo lingi moye obima na biloko wana o comprendre biloko wana ezate tangu ba ko loba ke ye mutu asala ser na baonde ngwana ye mutu abomaye et puis comme ça qui est net moi c'est abutu papa elekela kingai na ibi jour moko ser wana ta on a sala prière esprit ne kei atenga bi papa bobi kisangai na tana na confiance mingi ya ndeko menzoka ndeko azaki akobeba tangu na soyena ndeko mo alobi na nga mo ba mpese wana soki bo banda ko boma mo pese mo na kati ngaka bima nga swayo bongozo malade mpese tiko kufana yo metala ndeko to fana ito zaki ne bien tozaki ne très bien tozaki malamu donc en tout cas na kondi matin mutasa ona benengo yango to mbike batwana ba misala bazana ngo ba finisa toujours akosala mabe ndenge na bete ba masoro musu ona okaki na ba intervention musu na sali wana
Ce que l'on dit, on soit expérience, on trouve une zambé, on a protéger biso. Les abisso, on a ma casse la biso. Donc, bazali batu, oh, to wenge ke, ndenge to lobi na 2 Corinthiens chapitre 10, verset 3, babi ke, la chair, nous combattons selon la chair, nous marchons selon la chair, mais nous combattons pas selon la chair, selon l'esprit. Parce que tu combats selon l'esprit. Donc, bazali batu yo yango, bango bazali, barjan, il y a Satan. Barjan et Satan, donc, moto azandoki, moto azanelima, bango nyonso baza barjan, mo bazo travailler na biti moko. Bato bazo kende pe ko li amboma, o bazo zwakisi, o bazo accepter makambwana, bango pe bakomba argent diable. Lolenge moko ndenge yo pe soki mwasi lelo comme ko sala mobulu, mobalo comme sala mobulu. O comme contribuer na kata bloko wana. Yo yaga na kata église otonga bato, o sala mamabele, donc o comme argent et diable. Alors tant aux sala bloka diable, oza ko vivre na l'ombre et à ténèbres. Donc ndenge zalon no vivre no zano normal, mais yeba bakoko bomo lelo bakoko molobi. Et puis, des choses analystes, na o ba bengi lié des tourments. Ce que les lots fait au kekuna. Donc, aux autres, c'est la temps pour nous le fait. Alors, yango, tokeba na batuana, asie baza belema moko danger. Pour nako, au détruit ba vie à batu, qu'on soit bétoile, n'engue na lobaki na bétoile, ba tout ça, bilo kwa na nyonso, ils ont parlé na biso. Et yango, ke tokomona na mokili ezali na kimiate, mokili eza toujours na ba problème. Pour na, oh babengi ba méchant babengi bango na ba kombo be ba méchant et puis bazali et oh babenga ka sans cœur parce que moto abengi ça babengi méchant à ça sans cœur à ça là quelqu'un moko donc à ça sans pitié donc tant azo bomo tant zo sa likambo mususu akoza pembe na yo tant mususu azamutu mais esprit wana ya lisu moko côté lié sala muninga mabe zwa mwasi sa mutu zwa mobala mutu bango bakota na kata mutu basali mabe bango bayaka na kata mbata ba division donc bazo travailler biloko spirituel alors pour na ko mona ngo pour na ko comprendre ngo oye bango na basi na bilembo et puis Saint-Esprit bando parler na yo Saint-Esprit parlera na mutu soki oza ko tambola na ko banga nzambe oza ko respecter nzambe ozo ko sala ba prière ozo to salibe ko nzambe yango ko permettre yo tant que oza toujours converser na Dieu à la kiso biloko wana. Parce que si on a lobby boye, on montre le baramingi, nzamba lo bakana mutunyoso, lo bakana ba pasteur te ba prophète te lo bana mutunyoso. Mais ceux qui ba prophète bazakana opportunité wana parce que ba pesa katana bango mingi na lilo banzambe. Ba pesa katana ba prière. Yango moni muto azo prier mingi. Akoma ka révéler nzamba koma apna kusula na ebo. Yango moni ba prophète bazana mususu azo ba vision, nzamba zo recevoir une vision likambo salama na via mutu boy. Parce que baza batacha mingi na nzambe. Mais biso siko parfois moni to priya quand même na to priya comme il faut. Parfois tout ça là olali pe na masumu, olali pe na kanda, olali donc moni moyo bénéficier de l'okanda. Balo ba parti na ba forme belé ko ba na ba ndoto na bani. Ozomona ndenge na go beta lisolo ya ndeko moko ndeko wana na go beta lisolo ngotango na ko to la fois passée to parler na makambo ineti il y a enseignement mususu na ko loba tango to loba makambo ya bandoto to parler na ba sir sujet mama bandoto na asi na ko loba ko expliquer bandoto o na lota ndenge nzamba alakisinga Saint-Esprit et guider ngarango alors on a oublié que ba pasteur baza bien placé parce que baza la toujours attaché na nzambe joie ba temps pena nzambe tiango na disposition na vie na yo au monde pena changement au monde nzamba ko guider parce que bato na bazo détruire ba vie ya bato ozomona ndeko wana tozaka na ye acheninga piège na kati ya toilette en tout cas na edaki na makambo moko pe belé nini achenanga piège mo na kati ya toilette mais sikoyo soki nazaki mutu oyo na na Saint-Esprit te ndeko nde na kangama na mutambo wana donc piège wana ezalaki atie loko na kati ya toilette tango na ye na ndako na ye il fallait saelanga eloko moko boye pantalon saelanga ba ponte ayi na mwa ba nini abinanga zwa nini kota na toilette lata pantalon pour na zwa mesure gabi mais comment expliquer première fois na mona un tailleur mutatonga kapaza un tailleur te mais a sala moi ba misana mais gabi na tambo na bataille na mona tailleur te que avoir zwa mesure fois lata pantalon o te kota na toilette comme ça changer pantalon baninga bi non frère mais il pas esprit il faut que vous ne lui mais il est aux ana ina katanda kwa na studio asa mobali ngata mobali biso to mbata mtsula ta bakilote
Angolo banka lata ba na c'est bon ça va au moni pantalon na lati les pantalon na lingango tout et puis mesure yango mesure prendre la pantalon na c'est bon zwa na pantalon o te talakaka au moni pantalon oyo zwani te fola taka pantalon de kota na toilette est-ce que le nango bi d'abord toilette ça la signification sur place c'est pas espèce au barra vitesse et zolo bananga makambu directement na okota te petit tika misala ngo bon to ça ngo tambala sim papa nzambe aza munene so zo tambala kubanga ye akokidio na makambebele et puis okolonga la bitumba nyonso oyo bakwa kotakeli tango esa ndengo wana ndeko wana aza koesiste yango na vie soko moni mutu azwe loko to apeso cadeau to azo sala likambo aza koesiste la likambo wana et que obo yango azo esiste kozala pressa kosala te non tikaka mpona sa sentiment na satisfaire ye yango mona bato mingi bakufa na biloko wana asi to la fois passé na sur makambo yo o mutu soka sali yo bolamu fuzongisa to sala to zongisa mabete na to sala bolamu to parler na moi sujet wana biloko wana ndena parler na opena très profond mais lelo to zo baka toujours koroko to zo bako na kokeba na bato ali sumoko tango sende wana frère na bima pe libanda kena na ngapa tika ngam surtout na couloir mais jour wana abima ti libanda to tellement to sola pe de 45 minutes alingo tika ngati jusqu'à tel point mutu moka tanga yaki nga na ye omona ke non nazwa profit na tika ye tango na tiki ye bakomoso wana ndeko wana nga na tiki ye kotika na tiki ye directement na bimi na ngai na zwi car na sala manœuvre côté azaki na sala accident un grand accident car on pas écouté na comprendre te espion lobi na ngai likamo ngai salema mais irate espion lobi na kati na après nzamba iko révéler nga ma révéler nga na ndoto donc to lo bango jour na lo ba makaba ndoto ndenge nini nzamba la kisaki nga tala bo achaki lo na kati so ko ta na toilette wana yango mona kanga ki na liboso asani masolo tango ngako lo bako kende po nzeleza mwa mulai ongo zonga na toilette ke non tikana zonga na toilette na sa na soulager avant ya kokende o obosani piège wana chaki na kata toilette tango na bande mama na biango te abandai ko frenenga ti le temps besoin ko yana zonga na kati directement tango na kei na ko penser nga ba nzambo za balamu mais tango nzamba ko laksanga osuko na ndoto pe na ko mona yango alaksinga tala botala jour to parler jour ya bandoto la ko parler ya bandoto ndeni nzamba lobaka ezana ba forme nini ezani ni ndoto ezelo ko négliger te eza via mutu ezana kata ba misusu ba kufa papa na likamba muke alotaki kaka la muki boyeke alotelo ko mwa muke ya munanga kani il faut prier o bebisa misana yo bebisite o négligeango musu ba kufa na del kamuke tam su po kufa zona en Christ o kenu na nini na lié de rekbo mais siko vine esuki yango nzamba lobaka partout na ba forme belé yango to lobaki yango des gens le to loba jour a bandoto to parler nango et yango eseli ke batongo to bengi bango bazali ba imposteur oyo bazali oyo qui trompe sans sous des fausses apparences batu moko ba bengi bango ba imposteur mais imposteur za moto yo azo sali kambo aza hypocrite azo bombama azo sali neti abimisi pena neti mutu malamu mazo sala mabe azo sala mabe mutu moko aza mino apembeni bofandaka no donc osa boza très bien mais ye na kati na ye aza mutu aliso moko akoza ndoki te maza siko neti imposteur aza mutu oyo ke bato aliso moko baza ko infiltrer na kati po asala mabe. Alors biloko nyonso wana tozala nango prudent tokeba de façon que tobima toujours plus que vainqueur et tozali koyeba bango na bilembo to na bafruit na bango parce que Bible ezoyebisa biso bato wana okoyeba bango koma okoyeba bango na bilembo na bango et puis na bafruit na bango nasi tozomona bato mosusu neti bamusicien oyo ya mokili tozomona bazosala basine mosusu ase lisu moko donc baza bato ya lisu moko baza na lisu moko oyo yo oza nango te yo ozomona misu mbale me bango baza na misu na bango mosusu na bamonaka alors bazomona ona musika bazoyeba ndeni bakosala o mutu oyo akomi lokola nzinzi azobima me ozomona eza nzinzi o aza mutu ozomona nyao me eza mutu abongwani mutu. Alors pour nous détecter biloko wana il faut za molimo mosantu esungo sa molimo mosantu ndeko na ngai eza pamba pote eza monde moko oyo eza ko détruire ba vie ya bato ebele yango so totali na Exode chapitre 23
Exode chapitre 23, balobi que tu ne servais point des présents, car les présents aveuglant ceux qui ont les yeux ouverts et corrompent les paroles des justes. Balobi que tout réservé pas au babengi présent. Présent a bazo parler sur présent ezali babiloko tozo vivre na moya lelo. Parce que présent biloko to vivre na moki. Alobi que présent yango ezako aveuglé bato belé ete ezako corrompre bango pona parole en Nzambe ezakati na bango te. Donc tebi munguna bitine ezali pona ko détruire, gorger, bebisa nyonso ezali na vie ya moto. Alors yango que na Romains chapitre 12 verset 2 babi que ne vous conformez pas au siècle présent parce que balobi sous présent tout le monde présent et comme doit bien sous bien des fois présent donc eloko ezap tozo vivre dans monde lelo net tout le monde lelo mutu alingi faut que azala nini a vivre au babengi biloko moto bengi la gloire ya mokili. Donc gloire à mokili faza na mbongo azana vie azana ba voiture azana lupangu azana boy donc ba monaye azana vedette ozomoni yango babengi yango président babi que ne vous conformez pas au siècle présent mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable. Yango ete to kosenga na biso que tout ça la prudent na makambo nyonso ezoko passer lelo na monde lelo o tozali komona. Parce que les finances mingi zoya na bakati ba monde rabiso eza finance moko o ezo wuta na nini te ezo wuta na monde o ezali a ténèbres. Parce que toyo ba surtout biso ba noir toyebi o ba bengi biso tozane te bato to bengi ba bato o bazo sala mingi magie noire. Magie noire ezani eza souffrance, eza makila, eza makambo ya mabe. Magie o to bengi ya mondele eza abimise loko na butu a travailler loko abimisa na moi. Ba moni avion. Donc na pesa ka différent. Donc mundele abimise lo kasali avion. Ne sali savant maele na quotidien azo sa sikta ye moko atiki histoire. Yango bing magie blanc. Mais magie siko noir o abiso tout comme to kolobake muta ebiso a voyage ka kendaki États-Unis. Akendaki soki Europe akendaki Asie akene na posanguba. Akendaki soki na nini na la linsansa soki ya nini. Donc yango tozo benga moni bango ya toza différent. Yango to mona ke toza la prudent. Parce que le lot tozomona ba dirigeant na biso ici balembuma pa ya bato ya lisu moko yango lelo ba monde wana ndenge za kotambola ezotambola na ba forme wana pona lelo ke makila bato bazo bénéficier po ba régner na bakati ya monde wana yango naza ko senga surtout na ko senga na communauté oyo etandi ke communauté angolais communauté oyo ya Congo Brazzaville communauté ya limitrophe ya Centre Afrique toyebi lelo situation nini oyo ezo passer na RDC situation ni lelo ba congolais bazo passer tozo mona souffrance nini o ete peuple on a ko passer alors biso na bino toza batu moko tozali bato to ba ke bana ya papa moko alors to tika tetang to moni bandeko bazana situation wana to luka to sunga bango physiquement spirituellement moralement to tia na losambo to telema losambo pona to luka ke batu wana mboka wana ezonga normal RDC comme normal passer batu bazo passer vie moko ezali difficile boyebi yango na ba information boza komona yango na ko senga na ndeko oyo babengi oyo azali angolais oyo telemi ko lobana ba média tozo peso conseil dans le Seigneur papa omoni eloko nyonso tangu yo bimi na média oloba likambo eza na impact na sima nango soki bazo utiliser te na batu ya lisu moko eza yo moko za no sentiment bo ba yeba yo. Mais soki ozo salango pour amour na bolingo nzambe to na bolingo ka ya mokili parce que yebe lo nyo ozo sala ezaka na parti a monsieur etangisa makila parce que eloko ezali comme zo pousser yo elo ba bloka marque nwana pona ni le deux peuples babanda ko swana babanda ko bunda basa n'importe quoi lelo makila etanga lelo diviser kota na kati ya bato e yeba eloko wana so ozo salango ndeko nanga soki o resirte bato wana ba comprendre que yo resirte demo wana oya bimaki akota ki apusaki yo ou bien mutu wana baki sale lo bobo apesa mbongo demo na mutu ako utiliser siko makila na okwa ko ba problème moko na vie na yo ozo comprendre okwa ko maladie moko oyo esila kate même pasteur ako guérir en côté même nani ti jusqu'à tel point ekolia yo
alors na ko mettre en garde keba na bloco zo sala peuple wana aza peuple moko bamboka wana eza bamboka moko mutu moko te amema asala eloko na mokili Angola eza pona ba peuple zaïrois oyo babengi congolaise eza pona ba peuple oyo babengi ba Brazzaville eza pona ba auto ba Afrique du Sud eza pona ba Afrique centrale nyonso Angola eza pona mutu te koloba oza pour mettre Angola non parce que ça le loko moko te totali aona ko yebiso exemple ordre asani ni tena katani to ba neto abundi ordre abundi neto akufa atika mboka wana ameme loko ni tala via bana tala famille na asali tout mais lelo yake na sama bele atika mboka ngo pona koloba ke to beta to na mboka te eza yote eza nzambe eza mutu te ndaza ko répéter kama pe na répéta kango totika ba biloko o to sala ndoko créer loko moko ya ko cha division kwa ko cha en na kata batu mboka wana eza mboka moko Congo Brazzaville Congo Kinshasa Angola eza mboka moko central nyonso en to sa batu moko alors qu'on éviter et l'on connaît et ça le coup la lolo aux huit décisions bon ma libala bato ce qu'aux huit décisions bon ma libala na boma ce que bon mia ngote libala non de monde à ténèbres les années bato ali sous moko bazan ndengwana ce qui ba tinjo likambu sala ce que sala ngote donc il kweli pa na yo alors toke bana babiloko mingi auto zo sala ndeko moko na pesa ke conseil ye azalaki ce qui ba soina mutu na fa kufa na yebo yebisa bien na lobi na ye keba et loko zo sala na luka ba sai na nzambe ba prier pour na yelo soki te esprit ne zakati no ekulia yo makila na yo ekokuta na muto ba bomarate mutu wana siko tango kokete esprit ne kozongela yo po akoluka zonga bisika bikao kata koluka kota place mo il faut appeler ça sacrifice po azwa temps akene place mosusu le sacrifice a utiliser yo alors yango na ebisi yo soko za wapi soko za na mboka nini na ebite soko message ko kuta na mutu amona aila kisa yo tika biloko ozo sala kwa ko créer kao na kati ezali mabe eza malamu te yango ete na kosenga ke na biso nyonso ba pays nyonso eza na to kota lo mabondeli peuple congolais to tika distraction parce que omoni nzambe tanga ngaka benir mboka yebake mamakambu eyaka mutu soka ninga salo mabe akobanda ko tumula abanda ko provoquer yo tanga provoquer yo tanga yo bando zongisa ndesiko yo alebi ke non na ko détruire ndenge to mona ki opposa mususu akosala sa marche wane ko salema bino bozo mona ke non tozo bunda pona mboka oh ye ayebi ke na monde wana ba ko bénéficier makira na mituna bino alors biyo kono so za na saint esprit te moyo comprendre nango ezate biloko tozo roba soko za mutu moko zali o ba benga homme animal ba ba keneti ba finga kate homme animal neti mutu mo ayibi parole te e o neti folie aya zo ba mboka nyonso za mboka mutu nyonso non isa nzamba tsara baneni mais tant que za mwana nzambe partout ezayo et pesa melio mais ça sert comme au respecter ni beko ya mboka wana ba konziona pour nzamba tsabango et puis abisi ba on fi ba sala misala ndenge sengeli so yi ba sala no bente ba uzala jugement biso peso to sai misala bente to jugement ndenge pe na famille no soki o traiter famille no mabe un jour jugement ko tali ko na yo alors yango esengeli na biso to zala bomoko to prier pour na RDC to yebi situation so passé et ça vraiment situation actuelle et ça vraiment passé so ko mona batu tande bazo kufa batu bazo lela ba souffrance le biso to luka to sunga to sala tout tous ensemble mais lelo to kum ko ça n'importe quoi ko n'importe quoi et ça malamu te yango na sengi na peuple congolais pas bible zo bisa que to zongi sa mabe na mabete injure na benjirte ozomona mutu mususu to bengi ene censé to zo ko zwane tinite omoni mutu anzira mususu ko mutu akutio ozo swa na tamu suna mutaliboma ba obengo nani mutaliboma ozomona mutu mususu ka lobino makambo o répondre ete et ça la tamu mususu o tire makala na mutu alors to faites beaucoup attention à bablo tout ça kozongi sana tous à la consacrer na prière na RDC tous à la consacrer bamboka na biso eza déjà vendu na monde ya ténèbres o to benga lelo batumi to komolo bakeneti ya ba malédiction mais to longola moana to kota lo sambo ngana yo to telema na lo sambo to telema na prière o to bengi peuple angolais bien boza kuna bosambela ka botia Congo RDC na mabondeli bato ya Brazzaville botia RDC na mabondeli na bino na mabondeli na biso nyonso to za ensemble pour lelo peuple congolais azala bien azala kimia soki lelo RDC za na kimia angolais za na kimia Brazzaville za na kimia to vivre na kimia tala lelo to zomona ba mindele awo
lelo mutu aza na Belgique ake aza na passeport européen akokota pays nyonso aza l'aise eza neti nini continent na ye place na ye aza l'aise mais tala biso lelo chaque fois na la mokana tongo so na la na mitongo na mitunaka mundele aleki biso na nini chaque fois na la mokitongo na zotala organisation mundele naza ko mituna bandeko na biso ba papa na biso bozana ba diplôme botanga bozana ba niveau likolo mais eloko nini ezozanga lelo ke bosala tout peuple azana kali azana kimia et puis mboka wana ezala mboka moko parce que dans l'avenir ngala zo dans l'avenir bo na mboka e okoma moko bozoyi ba e okoma moko parce que tala na nde tozali mususu azana tam sa congolais aza congolais ya RDC mais azana ba famille ou bazana Brazzaville ba botama ba sangana ba koma ba neve bani tout ça nangola même pareil okomona ngo un jour les zumba ki na ba ex Katange bazai belete nangola ya una izabino to ya mboka moko donc to sana so ba to moko totika ba makambo wana to éviter ba makambo wana eza malamu te toza peuple moko tozala malamu to yebike likambo wana ekwera na pays nyonso lelo RDC ça na problème lobi pe koza na Angola ekoza pe na Brazzaville ekoza pe na Rwanda ekoza pe na Afrique du Sud alors yango ndeko naza kosengano kolinga te batu ya lisu moko ba utiliser yo parce que ceux qui ba utiliser yo après bango ba ko détruire diable a détruire toujours abongisaka te abebisaka yango ebidem soki tokeba na boetolisi moko babi que ne confond pas au siècle présent biloko nyonso mokile koleka tomoni ba Lumumba nenga kufa atika famille na ye tala famille le négative tomoni ba Marengo wapi ba kufa e bazongi so ba réclamer bazonga te ba e ba kei esili ba bosani mboka ngo ndenge ngana yo pe to bosana lelo to na poto awat lelo tala to kunda papa na biso ok nzoto ne e fa na kimia papa Jean de la tuko tika biso c'était grand leader mais lelo atiki biso atiki nyonso e ka bazonga ke non ngai na kufa bana ngai mfubo ke na Congo na RDC kuna ba diamant nga balongola ba mwa ba cuivre nga balongola ba pesa au moins parti na nga pe bon non atiki yango pe ba kundie awo ba kundie na mboka mindele yango soko za mutu pe nozo raisonner oza sage okofungula munoko te ofinga ne alors totika ono finga ozo finga ba mama na baza mama na yo ozomona ba malédiction subiso moto mitaka na vie na biso na vino mo mapé et la générationnelle alors so na ko senga bandeko boyebi so boza ba famille na ye bo pekisa ye bo pese conseil atika nzela ona zo sala biloko ba cassette ona sala parce que yo zo luka lokumu me éviter lokumu ona o ngoni o créer makila ya peuple congolais pe okita te makila ya peuple angolais pe okita te o ya Brazzaville okita te ya yo moko mutu okita alors yango to yebiso tika biloko zo sala tika peuple on za peuple moko angolais za yote eza koko na ote eza ninte angolais za pona mutu nyonso Congo za pona mutu nyonso Congo Brazzaville pona mutu nyonso o Afrique du Sud nyonso ya mutu o ya kosani un jour jugement za corona yango esenge na biso batu mingi tozala na la comme ko consulter batu wana pour lelo ke na recherche ya monde na makambu ya mabe o babengi gloire ya mokili ndenge tuzomona lelo batu lini azoni nga dominer azala riche azala boye bazo ndo consulter batu wana et que pona biso lelo ke to bima na makambu wana esenge na biso nini na 1 Timothée chapitre 6 verset 10 6 9 à 10 balobi boye mais 1 Timothée chapitre 6 verset 9 à 10 mais ceux qui veulent s'enrichir tomber dans la tentation dans le piège dans le beaucoup de désirs oyo eko bebisa vinaye na kata bomo inaye mutu alingi ko enrichir ako tomber na ba tentation ebele tomoni bato baluki bambongo tala ba vina ba ndenge komi tala ba vina ba ndelo ndenge komi et balobi ke na verset 10 balobi ke car l'amour de l'argent c'est une racine de tout le monde et quelques-uns en étant possédés se sont égarés loin des fois et se sont jetés eux-mêmes dans bien des tourments. Tomoni ete bato mingi baluka kokoma ba riche ba mbongo ba nini tomoni ba vila ba ndenge komi na ba papa moko asimba bakisi metanga komi na fin ayebisi bana na ye aye ko confesser abina bango bana nanga ndenge nazo kende nazo kufa mais eloko na koyebisa bino moko bo consulter bato wana te ya lisu moko
Batouana ba solo ko bazo sala mabe. Bo consulter bango te. Parce que eza batu moko baza na lukuta. Nako préféré même bote kamai, même boko ma mandian, me ba na ngai conseil na opesa milonga na zokele, même bokufa pauvre, bokufa na pauvre, même bokena ndako na. Pourquoi zo beta c'était non? Pourquoi za ko insister? Parce que oya moni andima ki otepeto moni nyonso résultat na oni no bazokela. Yango tozo mona catastrophe. Yango ete pona biloko wana nyonso bima parce que Bible ezobisa biso que surtout na basai na Nzambe na biso batozo sambela. Jamais tu vas servir 2 mètres à la fois. Au côté qui si peut se tu vas servir Nzambe. Eza maramute. Yango to keba na ba biloko le recherche auto za loka. Po ezomi mabiso na ba kamabe. Et le ndongo estengeli que même na l'église to za kokende. Il faut osenga molimo mo santo. L'église mususu to zo kende, ozokende église eza église te, eza ndako ya bataliso moko. Donc asosela na mayela mutaliso moko. Alors, oye bablo non ndeni. Yango ko sengela ngana yo futo kota lo sambo makasi. Prière yango biki to telema. To telema na lo sambo. Lo sambo ne suka na kati ya église te. E suka na kati pe na ndako na yo. Yo tango zo prier ngana za ko prier. Yo zo demander moto kita na kati ya église. E kitela papa na molimo e kita na ba famille et makila Yesu e zinga église. Tant yo zo déclarer marobana ngana zo déclarer marobana. Soki mosala Nzambe na zali mosala Nzambe ya solo. Oza ko matisa pawa nezo mata. Omona protection nezo ya makasi et puis option na yezo mata. Mais soki azali ya Nzambe te akoma ko mona ta mususu na kati église akomi no kanda. Akomo sentir déjà moto komo boakela e elingi déjà exposé. Alinga koma motaka. Makambo linge bi. Yango nezo senga na yo nanga na yo futo kota mabondeli. Okepe na église o prier, o yepe na ndako pe o fuka mo prier. Clé yango na parce que puissance ya prière yango eko sala biso lelo ko te de Christ makambo belé. Et puis to délivrer bato mingi o bazana kubunga. Ndenge na lobaki bato wana bazana ba forme belé. Misusu ba uti na ba planète yani bato botem na botem neti moto. Bozo fa na ye, bozo lia na ye, bozo vivre na ye. Mais oye biete na kati. Agoz aza serpent, agoz aza dragon, agoz aza na ba forme beri. Oyo kitamso agoz aza nyama moko baza mbwa. Mais yozo mone mutu. Yango to bi ke biso to na miswana, o to mona te be bango na miswana. Mais Nzambe atie biso Saint-Esprit o ezali ko kide biso, o ezali ko omonisa biso, ko lakisa biso ke tali kambo yo keba, o eza keba, o keba. Parce que ceux qui osent parfait avec Dieu, yango zomona tozo kwena litambo. Tozo kwena berere. Ozomona yango Bible zo seka biso que to marcher selon l'esprit, non selon la chair. Soso kato tamba toujours la chair, yango moni makambo nyoso baye ko tia biloko na monde, biloko bayi ko sa ke la recherche o ezali que la gloire ya monde yango ndeza ko boma. Présent yango zo boma biso lelo na monde lelo. Papa soko zui ça va, soko zui na yote tika. Parce que mon vie, mon guna azoko tsana makambe belé. Tant azo foso na likambo yozo bato so sa likambo o comprendre. Na sala na musala moko boy na restaurant moto sala. Ezali restaurant mo ba kota rebele. Na ki moto na ndako lamba biloko nezi ko lamba ba spaghetti ko kanga ba soso ba. Ikala mo ezali wana ezali bende. Il faut simbela on lamba. Tellement ba ke belé tellement na o maki donc pressé tellement la sa pe musape mbang. Na sala rena ke no simba. Ikala ngwa. Maboko donc les zika donc dans la kangi bona cuiller na kena na robinet na bando tsamai bando tsamai des chinois mo ba chinoise ba yebo Alexa ba collègue ya musala bo ba leta Alexa problème nini ba leta la liboko siko na pesi bon liboko tant ba zotana pe bo pesa idée ziki bo faut loko bo siko muso asimbira mo bon ba simba Alexa na ngabi nini e salini liboko toboki o te Alexa liboko siko ba osana makamna maboko na bendi bonga bin makamni bozoro bana o no tala ozo comprendre te osana makamoko na kata maboko na yeze belé ne ngai makamni ozoro ngai bitala makambo ezana kata maboko na nganza mutako lobanga yate na no lobanga ba chinois wana tia komoka ngana akomo ba no ozo comprendre te biso na Chine to zali avant na bana mobile funa tala maboko abinto maboko ni sana makambe belé. Donc là on a longue vie et puis ils ont makambe belé na kati donc tu na iso soko pesenga na ko biso po na zo mona ngo bilu ozana makambo
ngabitala tika ba vantiro wana ngana mwana nzambe nakota biloko na te siko omoni ba biloko marko na tan yo kinengwana okomukondo luko ko consulter bato abon bato alisu moko baluka bayeba nini o ba magicien bato basala ba makambo ba marabu o no peut-être nde balobi boye o na komi papa nde place oko détruire vie na yo ozomoni bango ba ebite nzambe mutayebi tango yo komuluka siko na makasi baloba na ngabo okomuchonga na mutu non o nzambe soki nzambe alingi na ozande ko so pa alingi te ye mais liboko no tan na kopesa liboko na ngati na mona ngoza serré et puis lobi na ngo bususu mobala na ya lobi na ngamoni na vie na yo soki lelo kutano sali ba compagnie ko bosa na ngate akomo nga mususu na fa na tenga ba mais ça bizarre mais tu peux na longwa place wana jamais na kopesa liboko na nga bi ba bloko mususu papa toke bakana toke bakana parce que moni monde a télé mezala ma bébé lelo yo tambol ba Chine otambol ba Chine okeba nino ça ba conteneur ba ni ozonginda te donc vi bon commerce ça kaka niveau mon normal ozomon tango susu na vie na yo oza riche te peut-être mutata sur le boko bi oza riche ya riche oza riche te tango su bana no mutu baza batumne na kata famille no bana no peut-être oza na ba ministre oza na ba président oza na ba porte oza na ba prophète batumine mine bana kata famille bana na yo mais si côté mo dans mission na te nzambe muta ko révéler ko yeba bloko wana siko tango yo mona commerce zo simba toke ba Chine ke bo tamboli partout zo simba to kutana mninga yebiso no o moninga na te papa moko muta edaka ngaje papa moko pena edanga o mama moko ye muta sunganga nde mona komabo ozoka déjà muta yebiso papa moko mama moko la lobano ke non ezelo kokota ba bondeli nzambe moka yebi kota ba bondeli prier mais ya zo yebiso a consulter ki papa moko mama moko tango yo ko kende moko moko na kati ya maison wana ozo kota ka na porte tango ozo kota kaka na porte bango baza na miso na bike bato aliso moko tango azo tala yo boy asa beti mololo kuna alobi mutu azo kota wa azana biloko mona ndako ya mutu ya do ba manga ya kote la ba or ba diamant ba ni bana no pena baza brillant donc ebele atali okamba ba yango mona oke kuna peso sans condition tango ke ka alobi no esala bo kamata bo pas au comprendre te ka premier tour deuxième tour parler jeep ndako yo na lekse ki nera pamba mais tango abanda bando ko lia o bana papa iko sa ta même ba 10 ans ba sisi o bana nyos ba récupérer be toile wana nyos tango ba ko récupérer ba sanzi yo poids esili ko ba yebi ki soko za viti o ko luka ke ba prière ba ni ba ko récupérer musuku tu ba o so bana nde ba bomi o nde ba bomi mwana moko ba zui toile na ba ketsa ya ngo ba zozo be toile na ba zo pesa ba ministre ba président bato bazo ko luka kisi bazo pesa ba toile o ya bana no tellement zala qui vit apprécier olingo vivre présent yango ememi ni yango to bito keba na bato ya lisu moko bato ya double face na kati ya ba foyer na biso na kati ya ba mire d'école nyonso il faut ko lendi sambana na lo sambo parce que baza partout na monde baza partout yango do ibisa ok parce que to pona ka to ye mutu mutazana ba projet mutu mutazana ndenge nzamba sali ngai na yebisa bino na bomwana na mona nyoka na azala demitu azala mukila ta da demitu mais nzambe tango ko référer ngai ayo ko lakisa ngai Saint-Esprit à partir Saint-Esprit et aider ngai na connexion ndenge na tambolaka nzamba la kisenga mbebele ala kisenga mutu ngo aza être aimé balbi ono mona kala demitu wana ezaka balakisa ka mutu wana kubundisa yo aza na demitu aza serpent et puis aza mutu na butu aza grand serpent noir na moi aza mutu aza être aimé nzamba la kisanga pe mutu ngo yewana baza azaki mutu lelo soki na kini wana telemi mutu ko ba bengi les pauvres par exemple mutu azolenga président en Afrique hotel ma devant ako ban devant mon konzimne na monde rambangu kuna ba président musu hotel ava lenga pe na fois pese mbote na gang or serpent les agai ala kisanga pe na saint spectacle mutu ngo siko mutu marka ne wana tango ba mboka na biso ego avancer de tout ça bateau qui tout comme ba na captivité d'esclaves alors futo keba yango bible zo biso ke na Ephésiens chapitre 6 verset 10 warobi ke pona ko longa biloko nyonso wana esenga na biso ke to revêtons nous de toutes les armes de Dieu et nous devons aussi fortifier dans le Seigneur
to fortifier le Seigneur et puis to revêter ba arme nyonso o ya Nzambe. Surtout tel Éphésiens na bazo parler na biso que car nous n'avons pas lutté contre la chair, contre le sang, contre les dominations, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Yango était tout tellement na kati ya losambo. Yango pour na kotanga ngo to suki sa to kende on a kolobaka toujours faut tout à la Bible écriture dans Éphésiens chapitre 6 verset tokotanga ngo oyo te Nzamba zo senga biso ke to yika pe kuna na Seigneur tous à fortifier na Seigneur. Oui, Éphésiens chapitre 6 verset 10. Balobi au reste fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin que de pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. Dans verset 12, car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi, dans verset 13, c'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin que de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenez ferme après avoir sémoté. Balobi bien que prenez toutes les armes de Dieu afin que le pouvoir résister, pour pouvoir résister dans le mauvais jour. To komi na bataille enfin. Taille enfin, surtout lundi, c'est bazo parler sur bateau à Kalabano, ba guerrier, bandako bundane, bandola, ba casque, bani, sur tangiti na kiti na se, ndenge bandako protéger, ba na ba bouclier, bani, bilo kwa na ba arme yango et ko permettre biso que papa ne mongu na zo sala tout. Moye alonga yozate. Na si jour to parler, jour ya to parler na makambu ya bandoto. Jour to parler na makambu bandoto, na ko expliquer bino makambu so ndenge bataki ya monguna ezali koya. Bato mingi tozomona bazo kufa alali alamuki alali alamuki te mosusu ake akufi longo donc bazo boma simple était yango ke to revêtu ba arme ya Nzambe et plutôt yika pe kona Seigneur lilobango yango ndeza protection na biso pona kolonga na bato ba ya lisu moko o bazali kolesa bato mboma o baza ko bebisa ba vie ya bato baza ko boma même babara ya bato tala ba via bato mususu tala mabala bato mususu kufi influence ne so utabo banke to baketo kizaka non influence mutuno so sa likambo e utaka na kati asi yango to parler na d'abord après oyo to lubana makambo ya ya kozongisa mabete na mutu asala bolamu titre to parler yango wana na ko décortiquer moi makambo bien après wana ndesko to parler na bandoto eza mama likambo parce que bandoto to négliger yango te to parler na bandoto et na kopesa bandoto mingi o na loti pe na ba signification nango. Alors vraiment tous à la brancher et Nzambe azati karani te parce Nzambe azanzambe a bolingo. On a kosuka to tala na Psaume chapitre 84 et puis chapitre 84 verset 12. Balobi ki uzana fin babi car l'Éternel Dieu est un soleil et bouclier, l'Éternel donne la grâce et la gloire, il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Balobi Nzamba Nzambe lumière tant bazo ba déjà soleil déjà to bi o ezali lumière pour Nzaza d'abord Nzambe à lumière aza mwinda et puis aza bouclier o eza toujours que tant que likambo za soko za na ye a ko protéger yo aza bouclier Nzamba pesa ka grâce. Tout le monde bat une grâce en Nzambe et puis après ça biso grâce en Jésus-Christ et puis après ça rappelle gloire. Dinga uzana gloire o ya Nzambe que gloire kwa mukili. Mais tant on appelle gloire quand tu as gloire on a la tango comme ayote o e bengi orgueil. Malamu ka Nzamba ni condition senga ngona. Gloire no koko akoko matiso na niveau nyonso a revisa kate apesaka. Posemba sali biso tane na kati ya nini ya jardin d'Éden. Oh, nous sommes à Pessagi Moutouté. Mais de l'autre à la ciel, et ça toujours on est là. Pour balou que nous avons compte. Pour la suite, on parle, on a les cambo, ok. Au salamabe, que nous sommes bêtés dans mon toit, salut bolam. Quand nous avons parlé dans ma camboana, et vous allez très bien. Dans ce cas, comme nous avons na fin, la ligne, nous sommes habitués, oh, nous sommes à chacun, aza intègre dans Katia Lubanzambe, à bénéficier de bien fait, de toutes choses concourent bien à ce qui quoi, un Dieu. Moutou a dit, ma camboana se marche. Tant que nous avons Nzambe,
zo sala ni o mona nzamba ko peso mingi le na obaki o moni ba sala nzambe ba kangama mingi na nzambe ba prière mingi ba tika makamyo sote mais moni ba za pena constater na makamyo mingi nzambe yango moni nzamba parla na pesa on biloko ebele le lenge moko peso totali même na vie quotidienne soko tali mwana mingi akangama pa ya papa a bénéficier ebele o moni nga lelo pe na zo ba information mingi na kata famille pour na ki na attaché na papa dans l'autre ne ba question mingi to na sur la trop yango fu quand même pe dialogue na bana eza malamu ko fungula bango ko pesa bango ba biloko moko ezali ke un jour esa na kata ba vie na bango na si to komi na fin to komi mbala semaine nzambe asunga bino abene bino et surtout naza ko senga toujours pour na peuple congolais to longa na distraction to tika ko zala distrait eloko ezali to fox leo nini ke to talo sambo mboka wana Congo ezonga normal parce que bato bazo souffrir en tout cas bato bazo souffrir pas ces alliés alors ndenge tolobi ke to mitianyo so charge tête place à mon konzi mais biso to tellement na le sambo parce que violence et souka on toujours na violence eloko zo senga elozo marchete mais to kota le sambo soki ngana yo biso tout au koti le sambo to komona nzamba ko sala makambo susu e ko zala estra ko na mboka wana ango ki na sengela biso ke to longo na distraction to kota le sambo bana bazo souffrir ba mama bazo souffrir pas ces alliés pena ozo tala makambo susu la muki na tongo ozo tala information ozo tala bo moya maya miso za okita yo ozo mona nde mwana mususu mama kufi bana batikali ozo tala yo moko maya miso zo kita mais parfois to zala kana na vouloir mais nous manquons de pouvoir mais nzambe oyo aza na vouloir pe na pouvoir yende mutu to confie na ye to kota lo sambo to moni na ba Saint Testament ba guerre mususu ezalaka ba bazo bunda te mais o moni to bi mer ya Jericho ekoyaka nini na lo sambo na koyemba ba bazo tourner mire ko tala ondre ba obwaka ba missile oyo benga molimo alors ezo senga to kota lo bonde to lungwa na distraction to sala bo moko to kangama yango ne ko pesa biso to longa bitumba wana to fortifier dans le Seigneur. Nansi o de nyonso bazali branché nzamba sunga bino nzamba bénir bino azana bino en tout cas botia lo sambo pona Congo to prier pona Congo to chama bongo la biso to senga nzambe to lena na nzambe na moni bato mingi bazo passer muso azolo bato tika lo kwa bane tike esenga na mawa na maya misu ezo kitangai ke neti muto azo tozo lela ke tozana bato ko yede biso te papa bato mokila saka muto mokili nzambe aza nzambe toyaka kapa ya nzambe tobela nzambe nzambe na so tobele liye na solo akomona akosala soki ba ko changer mitema ya ba dirigeant biso et ki ba luka mapesa mo mayele nyonso ba kosala pour que mboke s'en sorti pour vivre na kimia parce que soki ba mbaza na kimia te biso pe tozana kimia te lelo so tozozonga sima na bamboka o eza bango tozozwa nyonso tozopesa ozomona eza ba grâce nzambe asali mais ezoko kaka kate ya moto zomona pas soin to kosisa ngote to ya pa nzambe to telema na babondeli ete o nyonso ba pays nyonso ya pembe to senga bino to tia lo sambo ete Congo ezonga vraiment ndenge nzambe asengena yango to komna biso to sala lo sambo eke to yena nzambe papa na stondio pe na komisio lisusu yawe yo zaki na biso pe osungi biso na maso oyo lobi kati na monoko na ngai ete parole oyo tie nzambe tika ete obéir na moko na moko oyo asuivi biso oyo alandi biso partout na monde Seigneur toyebi mikakata nini toza nango pasi nini toza nango et surtout na mboka ya Congo nzambe bobele yo ete yo mutu kosala na mboka wana tosali nyonso oyo nyonso ke kosalema tomoni oyo nyonso babimi mosusu kotelo batiki biso mais tomoni ke yo mutu ozali nzambe yo za solution olobi ke place mayele ya bato sukaka ya yo nde nguya na yo elakisaka nzambe tosengi nguya na yo esimba Congo makila Yesu efinika yango Seigneur na bandeko na biso oyo nyonso baza na pasi partout na ba region nyonso nzambe tika yo telema Jésus Christ azali na loboko no ya mobali oyo azali ko intercéder pour na biso papa tosengi yo présence na yo puissance na yo est manifestée na mboka wana papa tika ete mitema na biso ba congolais tozala bomoko tozana bolingo pona ete tozala ini pona bulonga bitumba oyo etelemeli biso papa tosengi yo osunga biso
tosengi yo ozana biso papa na pesi bato nyonso yo tozaki connecté na bango na ba o pe tozali na connecté na bango te na ba o bazana bopita bazana bapasi bazana ba mibembo bazana ba voyage partout bazali nzambe tika yo mona bango o bazana maladi o bazana ba problème o ezosala ba difficulté mabala kobota nyonso o ezali maladi na kati na banzoto na bango ezosila te nzambe oza nzambe ya solution papa yo oza nzambe osalaka etika te lobi o guérison miracle ezali na distance tete papa tika maloba o ekokende ekota na kati na bavi na bango ete bafamille ezali ya kokabwana ete bazonga bazala réconcilier ete bapays na biso tozala bomoko po te yo oza papa na biso toza na papa mosusu te bobele yo o telobi nature esala biso te yo moto créa biso yango ete totalaka chaque fois na likambo nyonso tozongaka kapai na yo yango papa tosengi présence na yo tosengi nguya na yo emanifeste na kati na bavi na biso pe na bavi ya bana na biso etika tosengi nyonso na kombo moko ezali ya kombo ya Yesu Christ Nazareth pe tosili koloba amen. Bien, nasi peuple de Dieu tokomi na fin nzamba osunga peut-être toza sous semaine prochaine pour nous parler au nzamba kotia kati na biso ndenge tolobi ke soki Jésus akoya peut-être toza ensemble elongo na ye na lola soki akoya te tokokutana susu to parler yango tozala toujours prêt parce que toyebi te tant moment nini oyo ekosalema ekozalaka nde tosisi bo Jésus aye donc yango keyabi ke tozala prêt na l'air nyonso na minute na seconde pour na batemps ya fin déjà yango napesi bino bye bye nzambe apambola bino na mabota na bino.